Mbote, lelo ezali mkwa sanza zomi na motoba, sanza ya liboso, mobu na koto mba ina tuku mbale. Kolo akumi sama, bapongo koyanga nelongo. Amen. Liboso toko takati na mukanda, nalingina na pesa bino mbote na kumbo na kolo Yesu Kristo. Totondi kolo ete, adaliko pesa biso moko mosusu ete tosale la ye. Sasa ipi, nalingina pesa, Boko na bato na sika mbote o bazaliko yoka sikoyo na epae loko bipae lokola na bato bayoka ka muna kona Spanish pe na Afrika Zambe ya pambola bino Boko ko zalata tukuba bale na batano to tukuba sato boyanga de longo ezali boyanga na pona kuyoka mosakuli na ye pe bino bawa bazaliko yoka pe bazaliko tale la kaka mosakuli na kolo Yesu Kristo azaliko solola na nzala moto Wana nde penza ezali eloko ya lokumu nzambe ya pambola bino. Totondi bino. Bongo, bole mbate kukabola oyo bikanga ndio bizali na se awa. Oyo ya video oyo. Pe ozala somi. Ko kabola ba video mosusu na baninga basusu tozali na ngolo kola ka, koto moko kama mitano pe na mbuka likolo na Mateo na ndeko Branham likolo na matatu lili kola ndeko Branham ndeko Joseph boye nzamba pambola bino pe boye kisama mpiko lisusu tango su boye binga itenga na bibino te kasi tokutana naye na kembo moko na mikoloyo kolo akumi sama haleluya Sasa ipi, tika oyo kamwa liloba muke na lingi Olanda oyo ndeko Branham azaliko loba na tina na Zakayo. Sasa ipi na ezali na zirambi bali na kukutana. Alobaki ite Zakayo motu muna mbukuse boye sengela kia tato la kukakiko mwona na nkolo te. Bongo apumbuye mbangu akeina kamwa litumu lisusu lya balabala bongo matina nzete bongo alobaki na kozala awa na kumibomba awa katikati na mitape mibale oyo ezali sika malamu penza na kovanda po ete okuta na ye ezali makanisi nayo pema liloba na nzambe wapi makanisi nayo nao ya ye liloba ekutani ezali sika malamu ya kobomba na bongo ezali sika malamu ya kukukuta na ye Kolo akumi sama, ezali elobeli moko malamu mingi, peto tondi kolo, ete Zakayo, azalaki katikati na mikano mibale, lingomba na liloba. Oye moni sami. Biso peto tena motinda ngoma oko, lingomba epae, liloba na nzambe moni sami epae. Tozali na mosakoli, azali na mokili lelo, oye asorola makina nzela na mwanje na yawe, Na munoko na mutinda mimwanze na sambo. Apesa mikombo na kolo ye moko. Abongisa makina nzambe ye moko. Nzambe kosola nzera mosakoli. Ndekubrana malobi ete. Ezraki kolo kosolola. Alobi mwana nangaye ozali mosakoli. Amen. Alobi ezraki posa nangaye ete. Kasi atako bongo sima nangu alobaki. Soko tangi mulongo mulandi. Na liteo lobi tika tomo na nzambe ndeko bana lobi tangu na zaliko pesa Joseph epa na nzambe alobi esengali na keba na o na zaliko solola pote nzambe akokokisa yango haleluya wale zali bikamwa makambo na bikamwa ezali ebele fungola mutema na yango nzambe akosola nayo kotika te moto ameka kubalabala na makanisi nayo kokoti sama kamusu na kati yambaka kaliloba yangonde na liko meka komema yo omona ete oba traliso na yo kaka liko na eloko moko yango nini eloko na bikamwa koyeba yango wana sasa ipi bapongo koyanga nelongo mokanda yango
Kouta na yanga na Branham, pena ndeko Joseph Branham. Balinga mi basikola mi. Oye kozala ele kona malili na koleka munene na bomo na biso. Epai wapi mokona sika. Kopesa biso e monisori munene na oye azalaki. Oye azalie sasa ipi. Pe oye biso toko koma. Akozala koyebisa biso boni boni alingi biso. Pe boni tozali zela kaka. Tango na malili oye koma. Bongo ako kabongo, kola kisa epai na biso, etandero na emo bimbana lisiko, kati na bilembo sambo. Eko zala moko na tango munene na kembo na koleka kati na mukili utotika la komona. Boyoka, oye eko salema na kati na tango na malili oyo. Nyoso oyo Kristo ako sala na suka komonisa yango epai na biso na poso oyo. Kati na bilembo sambo. Soko nzambe atiki ete malamu. Ekomoni sama, pe komoni sama lokola bilembo bizali kubuka na liboso na biso. Na bongo, toko mona, etandro mune na ina lisiko yo, pe tango nini, pe boni boni, eko salema. Ndeko Josefa Akobi, kondima na biso. Eko mata kutu na koleka mingi na likolo, wana eko zara eko limbole la biso etandu na biso na lobiko. Ako ye bisa biso, ete tozali na mokanda, na libula, na bomo ina seko. Eliko loba, tozali na oyo nyoso Adamu na Eva babungi saki. Toko zala penza na bokonzi mobimba oye lekili kololo kola banzambe muke poe te tozali bana basi pe bana mibali na nzambe. Toko konza lokola bana bakonzi yawa na mokili kati na seko longona ye. Boni boni toko pambola ma na tango mwanze motinda mina ye azali kosola na biso. Ndenge nini ya kendaki na tongo tongo kuna na ngomba pe nzambe atika ki. Mopanga na ye liloba na ye, na maboko na ye, pe kukaki na maboko na ye penza. Ako laksa epai na biso, ete bongo mwana na pate akenda kipea zwaki, buku longwa na loboko na mofando na kiti na bokonzi. Boni boni na mbisa fungula kiango, abuka kibilembo, pe atinda kiango awa na mokili, epai na mwanze na ye motinda mina sambo, mpe bongo, ete ye ako kabongo komoni sa biso mwasi na libala na ye, biso, lo pela moko na Yohani na mokolo wana, makambo nyoso na likolo, makambo nyoso na mokili, makambo nyoso na sena na mokili. Ikiramu biso, eloko mosusu nyoso, ekoyoka biso kolo babo ye. Amen! Mapamboli, kembo, buanya, Guya, makasi, bozui, hezalina ye. Sasa ipi, tuzali kukonza ilongo na Kristo, tuzali ya bukonzi liko na masumu, mukiri, musuni, na zabolo. Ezali Kristo katina biso, oya zali kolinga peko sala mokano na ye. Tozali sasa ito tia miye lembo na bikima bile kilikolo. Tofani na bikima bile kilikolo katina Yesu Kristo. Koyoka ye kosono na biso na nzela na mwanze motinda mina ye munene. Eze na tango moko. Oh ya mapamboli. Ezali kwea na tango na malili oyo. Tango oyo mokili etika la kwee bate. Ezali tango na kubuka. Pe na noki noki moko na biso. Ako zela kufanda na se. Nanzete na mosuki na ye, pe koseka, kosepela, pe kobika seko na seko, liboso na bozalis na ye, litondi mwemana ye sengo. Zambi azali kubongisa ngomba na ye na bule, elanga na edena ye na sigapona mwasi na ye, pe na ye, elongo moko. Po na bokonzi na mbula koto wa na mukiri. Lokola Adamu na Eva,
Kuna na ilanga na edene kasi basiri saki mibuko tunabangote. Sasa ipi Yesu, Adamu na biso na suka, na Eva na ye, hoyo zali biso, mwasi na libala na ye, toko kisa etando na mbana nzambe. Boya bo fanda, na sena bo zali na mwimo mwosantu, na bo finyaka play, moko na lomingo, nangunga na mimbale sima na nzanga, na tango na Jeffersonville, na tango tulari koyoka ye, kosoro na biso, na nzira mwanze motila bina ina sambo, kome ma biso litewe lo biete, ezali ntaka katikati na bile kuna lingomba, pe na bile mbo sambo. Etiami na mbuna tuku motome na misato, sana misato mbuka sanzo mbuna sambo na mpokwa. Toyoki ye kosoro na biso, na bolobaka, hallelujah, wanande ko Joseph Branham. Mako mipona ko milengela pona boyoki litea mkono mwalomingo ezali lewi tiko. Toba lewi tukumbare na mitano. Mwalongona tukumine na sambo kino tukumine na mitano. Yerimia tukumisata na mibale. Moko kino zomi na mitano. Yekaria. Moka pona misato. Mwalongona mwambi kino na walibua. Jekaria. Moka pona minei, mwalongo na zomi. Baloma, moka pona mwambi. Mwalongo na tukumbe na mbale, kino tukumbe na misato. Ba Efeso, moka pona moko, zomi na misato, kino zomi na minei. Ba Efeso, moka pona minei, mwalongo na tukumbe misato. Emoniseli, moka pona liboso, mwalongo na zomi na mbale, kino na zomi na mwambi. Emoniseli, moka pona mitano, mokapo mobimba. Emoniseli mokapo na zomi. Molongo na liboso kino na sambo. Emoniseli mokapo na zomi na moko. Molongo na zomi na mwambe. Totondi nkolo lisoso. Ete apesi biso mosakoli kokamba biso. Kaka boe zalaki na mikono na Joshua. Ndenga zao kambaba na Israele. Na lingina zwa makati na makomi. Joshua mokapona liboso. Molongo na zomi na motoba kino zomi na mwambi. Ezali na ebola mosuna bato. Joshua mokapona misato. Zamba yebisaki Joshua tala mokoloyo. Nako memia tope nako kolisa kombo na liboso na bato pe bako yeko na kubanga yo. Na baye bayete nzambi yango moko azalaki na Mose azali na yo elongo. Nalingite nazara na ebolo na mibale. Nalingite nazara na ebolo na liboso po ete. Ebolo na liboso. Bazaraki batena molimo. Bakwa komona. Ete nzambe zaraki kusoro na nzira. Na mosa kule na ye. Joshua makamu minene peba. Sosora kete molimo na nzambe. Peba yek. Sosora kete nzambe zaraki na ye longo. Bazaraki na bosenga te tenzambe amoni sabile mbo moko na kukamwisa. Soko utangi kuna na mokapo na misato. Boka nisa. Ebono na liboso. Ba kukaki peko mona bile mbo. Kofunga mana ebale na yaladene. Omoni kuna kenai na bitumba. Kukakubungi satamu tomoko te. To zari kotonda kulo poeta na biso elongo. E zari poete na lobi yango. Kase zari poete. Na kangami na loko moko, ezali oyo bande lobi. Ndeko brama lobi na biso. Oye, ezali kotale la. Ezali bikamwa komona ete. Oyo nzambe, boni nzambe, ezali koko kisali loba na biso na mokona, loba na ina mokona lelo. Nzambe, apambula bino, kino tango ekoya, shalom. Amen.